Mokili mobimba, Afriki mobimba, bangunza, bamfumu, bandona na pesi bino yenge keno, lelo ezali mkolo ya le 6 avril, lelo ezali mkolo mfulusi kimbangu, oyo abalaki musala ya molimo. Awa na akati ya kazenga, bangunza bazalime, na bangunza oyo ezaba yaya, na kazenga lakolo banazanga moko, mama ngunza Paulina to yaya Paulina, awa na akati ya kazenga nasenga ki autorisation na leta, na sina ki autorisation na commande générale to marché yo moko moni to le kilbo sa commande générale vraiment zala ki esengo makasi na ngambo na biso esengala ki to marché po sango ya mfungi mbangu ezali susu tenenge zala ki tanga kala bazo mete 100 fouet moyindo azo banga po akende akende koloba kake kokote la mfungi mbangu to ke lobela mfungi mbangu lelo mobayindo lelo to sa kotele mabayaya ba makesa sanga fumugima albaki na to bomba lisu sango na ite to bimisa yango senga kinga tourné to marché na tourné kazenga mubimba lokola mama senga nenga tourné kimbanza Congo 7 fois fête ya fumugima ngu Afrique mobimba to soko fête ya ngana ngambu kutu ya Congo lelo eza férié ezali fête ezali moyindo nyo so papa journaliste ata yo atanga eza fête lelo mkona biso sengieni to célébrer yango kasi na bayindo o na bazongi na nzela te ba so fete yango te mena biso to sana kati nzela papa yango to so fete yango ngi ba o baza ba basali na sala na bango oyo papa na biso ntwalani oyo mama ki mpavita papa ntwalani azali mwana na ngai ona za mama ya bana misatu o mwana na ngai misatu papa ntwalani ye pasa msala ya molimo mena mikolo koyo na milulu ezo ya bakolo ba bango balo bakaka ka portugais interview na bango oyo sala bango na portugais vraiment na sala na bango a na kati ya bureau pom fumugi mbangu pe tanga bane ko sana kati ambanza nkamba ba mama mikala bazalaki ba papa ntwalani bazalaki do ba disciple bazalaki ebele ba ba disciple na nai a message na ngaba ka sezali feti ya lelo na feto feto fete yango na nto feta mon esengo nyonso me le 6 avril oyo ezoya na sana posa bangunza nyonso to fete yango lisanga to sala intwani lo lenge to marché to bandi bone to marché kazenga bangu ta msuba uti ka kwa ba msuba msuba uti kila mbatia sto kuta ni miso nyonso to luwe marku shtorki to keko celebre yango kuna message makasi kana za kinango to songa ki ntwani po to fete le 6 avril zo ya na bomoko matondo mingi na pesi na no mama papa mbote o ya landa ka mama pona na nzira bilini na landa kuna bino na pesi bino yenge keno na pesi no so mama na nga polete na Paris na pesi o mbote mingi na ebike mama feti malamu ya lelo le 6 avril mama ngunza na sepeli makasi tika mfungi manga bomselo pe na pesi papa François Mbote na pesi mbuta na ngai David na Paris soda ya mfungi manga na pesi Mbote na pesi mama na ngai Yvonne Ngoya na Paris Mbote pe na pesi mfumu bazomba Mbote na Londres na pesi bayenge kieno mama papa na kati ya kilongo matondo Oma que ta chica me llama da muquena ena dolele dolele banana vita banana dolele vende vende que lo chica me llama da muquena ena dolele dolele banana vita
Thank you.
ki na muda ya pombe. Aleluya, ke manda ni kelo. Aleluya, ni wakoko. Aleluya, ke manda. Inge chai, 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 in